TV Caprice, des fois, tu es dans la Syrie, quoi. Et donc, si tu as un soleil à la côte, tu vas s'abonner. Free TV Caprice, dans la Syrie. Et donc, à ma classe, Fifi la douceur, dans la Syrie, Bundes, ma soleil à la côte. Clarisse de Lausanne, Mamie Kies de Lausanne. Solange Diva Plus, dans la Syrie. On a des quatre, s'abonner. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle les Bokolandabi sont en train de se faire. Le col à Bomessani, toye les sous pour tomber ta ma solo, toye pour tozonga les sous sur la carte à Free TV Caprice. Tokutami bongo le londing na lubaka na coin des artistes, tangoza artiste na biso ya mboka na biso ya Congo, et senga to beta ma solo na bino ezala ya malamu ezala ya mabe. Toko beta ka ma solo ndenge zalaka. A commençant, je salue d'abord mon boss Balobi Gérisson Photo Caprice. Nakata Switzerland wana vie na biso boss ya ba boss. E lambe to sanzo to Balobi ye moto ya Yoshi. Ye Yoshi nde e solo laka. Merci na bande konye so bolinga Fifi la douceur Bundesliga. Bobanda ko mesana ko benga nga bongo. Ezo pesa guna Amanda la fille qui dérange. Ezo sala bien Balobi emo kibe. Ange de la presse. Ezo sala bien bongo chouchou na la soulamite. Sans plus tarder, mbote mingi lisusu tolobi na ye moko polo mas moninga ya Didi Kinoane mokonza mabanga na kata Brisele. Ya yo ba mbote ya ngwana balobi mbote na senateur Paulo Tidilu. Mbote na Bina File et puis Carlos Caballo. Bandeko, toza na coin des artistes. Tosa mwa muki analizi ngana bino, to solo laka ndenge kake zale la kaka. Yango ngata unaloba, analoba ka Kongole za mute mama be, Kongole bakata ye Musisa Soni. Musisa oya Soni pa ba Kongole ezala lisute. Po Kongwe oebonga, esenga nangwe loka munene, tozo senga kake nzamba change mitema ya ba Kongole. Mitema na biso vema, baba lulango ki mute mama be elongwa. Kimote mama be elongwa. Lelo na ena masolo misatu. Na ena masolo misatu. To beta ngana bino li solo ya Coquette. Balobi Coquette moyibi. Aibi bilamba ya ba mama batindela ki ba mama veve na Congo. To kota nanu mwa muke na analiza. Ngo ndenge masolo angwe beta meli na kata monda YouTube. Bino mo bolobaka. Internet eze eglizite. Toko sala ko boni. So memi makamba ona kata internet. E bi sope oyo ba pandisango. Toko ya ko pese la kaka po. E sala mwa bien. E apre toko beta li solo. Ya Peniel. Peniel asla kisi ya ye. Jo na ye. Azwi sheri na ye. Ala kisi libiso ye. Apre toko. Kota na lisolo ya moku a bongo, o biso to lingate ba simba, biso bata kultura peivi. Soko meki na vie na biso wana, to yaka amabe, po biso to zaba bouche autorize ya Felix Wazekwa, to suka na wana. Me ya liboso, to solo lana ya mwa muke lisolo ya Coquette, nde kona biso Coquette ana Congo. Aza artiste na biso, ya maboke so ki komedienne, ya bata ba teatre. Ndeko mama zali ana mboka poto mama Melanie. Amona ki bongo Coquette ne loko ya sala ya ba orphelin po na kosunga ba veve soki pe ndengeni na sala loko na ye. Na be mission ya Coquette e pousa ki ndeko mama la biso ana mboka poto mama Melanie a sala koli po atindela ba mama wana nyosotu. Mama oya zana mboka poto amona e bongo ndeko ni na kokai ko konfie ba affaire oyo ezala ki nde Coquette. Coquette sasa. Oya seki sakabiso, oya sepeli sakabiso na ba théâtre. Ah! Ton na yeb sabino na bi kongola motema mabe. Après boye, oh mundela za motema mabe. Avant to zonga nanu na bamboka, na bo tongela biso nanu bo pito. Ndenge za vraiment na poto kocho hôpital et soin. Na otambula na onyatalanga mabelete, sima na sima. Deja kaso na tali libanda na moni ba 24, ba immeuble, ba 50 etages, ya ba combien d'étages, ndenge na zo tambula nzala kute sili. Apre bolo ba la batu, na le 15, soki le 15 février, biso nyo so ba diaspora, bozonga na Congo, poto e beba, toko zala kaka na poto. Biso kutu ba oyu, toko yate. Po na modela ki motema mabebo e boza na ngona vwa biso ba Afrikan. Mi mutema mabebo ya kotala ndeko na biso oyo Coquette.
olakisa ki bolingo ozwi likanisi ya kosala be emission ya kokende kozwa profilmer ba mama veve intérêt ni nozala na nguna sima yo na loba biso ba kongoleto edaka kana na moi intérêt moko boye to sala ka veme loko te po osala ngondile na bolingo ya nzambe ondile sozo sala loko moko boye zo semene loko moko zo zela ka ko récolter retour moko boye Sezo mona na suko ke mission ya coquette ezaki kenga na ke ko sala GOyo ponga pe na simanango na bénéficier. Suko lo na zo comprendre te eza na bato o ba moni mabe me bozo ko appuyer mabe. Yango Afrique zo développer te. So bo moni mabe bande ko bo denonsaka. Balobi moyibi na mobuki lokuta batambula kanzela moko na ndoki. Ndoki azaka te wazala na maseke, ndoki kakota lokaka, deja ozo detourne biloko a bato, ozo buka lokuta, yo moto zo yiba, oa mo yibi te poza ndoki. Oza mo bomi, ndeko naba yiba yo tomo ande sala rapasi, eh? Nan ba kose la yo likambute o yo salite o mona nenge sala rapasi. Koma na ba poya ba biloko wana, o komprende marambuke la dousa o loba, ezo beta vema ya solo. Ndeko na biso vraiment zo ki le kanisi yo ki kozwa ba mama wana ba veve obandi ko sala be emission yo za na orphelina osungaka mena modele oyo ya boye vraiment ya coquette ala ki si bizaleli oyo se ko oza na motema ko sunga batu te se ko za na bolingo ya batu te po mutu azala na bolingo exemple wuta ke pai na yeye moko nebele ya ba français wana koketo lobaka na kolakisa ki bo mwana mbala mwana ndoka nyoso tu za na ngona apparence nini wa pousser yo ya kozwa biloko ya batu o changer ngo destination ya yote nde konanga koketo nde to lingela kayo o sali bosoni tala soni ndenge lati yo Omi kitisi, omi sambwisi, pona biloko mo materiel, bilamba. Bilamba za nini, bilamba. Eh? Yo mutoza vema star, oza artiste muneno yebani. Bo mona nana mwa ba cheke na bine lo bana nwa anima kwa kala. Mwa cheke mona naka. Oko somba ilamba te osutu kila oba tindeli ba mama ya batu ba vev. Pourquoi bo luka ba malediksyon na banzoto na bino? Coquette, ko luka malédiction na nzoto na yo, oza na famille, oza na mwana na yo, oza pe na koko. So komi na koko, okomi na koko, exemple nini okope sepa ya koko na yo wana, na mwana na yo, pe na famille na yo. Na kotala na yebi Pierrette sasa, petite soeur na yo na théâtre, avanda kutu kimia, abima monda bakambo ya maboke, abala na ye, abota na ya sala ravi na ye mususu. Yo tikala na monde o ya ba comédien o baby si réputation ya famille sasa o baby si vema réputation ya famille sasa o sali mabe makasi o za na raison moko to za na explication pona nga o pesa te mama Mélanie na poto azo expliquer clair et net Soko moni keza lokuta ko tarde te leka o sal intervention o intervene ke mama oyo akoselinga makambo Beto landi na ba audio na yo, ondimi ke biloko zwaki, biloko ango eza isusu ndenge zalaki te, epe olungo kendo kopesa biloko ango na bekar oyo ya tan osu ki ya demwa mobimba, okomi ko luka bandeko po kendo kozongi sa biloko. Na memelabino, beskiz na yo ezali ke obe laki. Meso obe laki, oyebi ke biloko abatoza na ango eza très important. Eyobi ke monde oyobino boza ya bata ba théâtre monde na biso esprit ya congolais ndenge zalelaka ozwe loko na ye atakute zaiki 100 francs deke ka ba bengi na poto ke na tindela ki yo 100 francs nde kwana kokoma mutema moto moto po confiance ezalaka te entre bino na bino atakuto kenda ki le msusu po zwi biloko nyoso ba pesi yo oke ko pesa bato ango ba ngai batika kana makanisi ya mabe siko le pai ba kanisi la o mabe obi manao innocente il a fallait mieux oke ndo ko presenter ba biloko wana koketo beti mabe makasi obi ke bata poto ba inio ba mama poto ba inio esopio esambisio makasi vraiment ato ya osenga pardon yonga na lobaka bino bato bolingaka pardon c'est une puissance qui libère bo bandaka en tout cas un mot bo pia nga kande donc yango moni esprit ya congolais koma sala na yo mabe
parce que lobby aoyo osenga pardon et beaucoup bosana facile facilement bobosana kabino ba congolais ba africain yango na lobaka afrique ezoko évoluer te parce que bolinko bomba mabe ya moto omoni na poto awa mundele soso kosi confiance ezala raté ezala okana katanda kwa libala mobali so abandi kokoso bi mwasi so abandi kokosa okopia liso mutu ana confiance te netinga la douce boy eh nga so okosinga antuka ebake na longolio na motema soko okosinga na comprendre kai ke ah mutu azo kosa mutu azo lobelanga vérité antuka na osepela noté eh biso surtout biso vraiment tozwa ba caractère de quoi ya ba Élysée no ya Gebawen mutu abala policier na kata bunda sazala ka moko wana ma copine privée de Kati Élysée no ya Gebawen moi sa policier suko e pa na ye vérité na vérité e pa na ye dans IVPP Institut de vérité polele polele lokute beta kate lokute lekate suko ngala douce nazara suso kana ba Emmanuel de Berlin allemand noir na kata parlement ya Bundestag botala niveau suko oye na ba lokuta elekate elekate. Donc, biso vema to linga lokuta te bandeko ba na poto ba yebi. Ah, na poto mona mona muke apefraka lobane verite. Ate ke nuirio, ate ko salo mabe, me mouto apefraka loba verite. Verite e fongola ba porte, verite e sungaka, verite e bakisilaka benediction, e pambolaka. Sekonde kona biso kokete, onzimi vema kozwa ba biloko ya ba. Yango bilo mousousou bino na Congo bo oku favan. Ozana nous gêne à l'opposé, comme yoba boi ke linga mbasu. Moussou se zaba mbasu, te zaba malédiction ya babiloko ya batwa poto bo melaka. Moutwa yebi yote déjà pour commencer, akamati atindeli yoloko zui, sale langa kursi bo, ozui mbongo wana omeli, ozui mbongo wana ole, lobi nangota onkolo eloko abandi kolela. Balobi malédiction sans cause ezaka ni le sans effet, mais souke zana cause, et ça la kamisala botika kokosana soki ezana cause na yango malédiction et ça la kamisala neti biloko kokete le mutoki ya mbongo ya mama Mélanie déjà na kolamuka la mbongo a poto passe et bakisa passe ya ba mama ya ba veuve wana bazolela bazana mibali te mibali bakufa na bane bango ebele ya bana bongo elobaki nango koko africain soka boti mukeza la ka 5 soge mukie eza 5 sinon baza au-delà ya 5 soko kanisa ba mama na bazana bana 9 7 8 babandi ko lela pona kombo na yo omoni ba makozi msusa ba malédiction landa de génération en génération et pa na yo ezuite na mwana no ezuite mena ba koko na yo pona ni boye ba kokima mabete pona ni boye ba kokima masumu te monda ngo ya théâtre ya binoka boye kongole motema mabe koketo sale lo moko ezala rate en tout cas au bébé si réputation na yo soki ozo mwasi na belle famille na yo na ba fan na yo balingaka yo obimisi bango vema na mitema obimisi ebele na mitema ata soko récupérer bango me confiance ezate koyiba kokubuka lokuta epa mwana mwasi na beauté esilaka. Eh, si li saka dignité, si li saka bota, moi si lokuta na boye. Bande kuna bino ba na poto, ba osala mbongo a pasi. Mama batazwi li kanisi, mama Mélanie na basu a yebi, tatali ke ngape ko mama lokola. Tika na sunga bande ko mama, soko uzwa ki ofiske ata ndambu ndambu, oko opesa bango, atoko yiba na yo ango, o yibi ata ndambu longoli ata debo, di me, eh, oke otike la kaba tumi bale le reste nyo so meli kiu, ote ki ozwi combien est-ce que si li si yo passe e bongi si vina yo ti bambongo apotu yango vema bozo kuta na ba problème po batu msu pe bisika bazo ba mbongo na bango boyebite bo monika mutu msu su pa sali don ba don msu su pe koma na ngwa ba sacrifice mukili makambo ebele mokili makambo ebele balobi tamola na mokili omona makambo mokili za mambe ebele mutu mokale mso azana poto pe bisika zo abambonga ona poto boyebite esika tambola ka bayeba te botu na ba India ba India ba ebele na poto botu na ba na Londres ba ebete ya bino masola ba India
Bilo mususu yon bozo oteka ba chance na bino. Ka apweza na poto ba tinde linga na zwa. Olo zwa na mususu ako sala ngona motema malamu. Bato mususu pe ba zali ba sala ngona mitema mabe. Eza ko bebi sa karriere ba lingba si iso sikse, ba lingba bebi sa wabako simbi sa bino ba touche. Ifo bo linga pe bo zala ka boku plis tam su na bonzambe po bebe bako sosola ba makambo. Eko kute yon nini so zwi koli ya batu ba yongo yo ena zwa ki. Bo ya ko zwa na motema malamu o yo zwa ki nango. O yo banda ki likanisi na yo. Yo po ko ki ko pambo la mape na sima na yango. Oh, antuka koket obeti mabe. Et ça, c'est vraiment ma belle conseil que j'ai fait ça, que nous canaillons et minimiser les causes. Et ce monde a vraiment un bébé, au salaire, les caca sengano bolimbisi nde bomesana ka bolimbisanga na salaki mabe niyo soto mona ka suka nango batongo baleka bolimbisanga ba salaki mabe okozongla ndoka pe batu bakobosa nokozongla pe un jour ka ba même erreur nango bozo yeba ko comprendre mabete bozo yeba kozwa ba grandeur ya batu teta bozo ba boza ba artiste bozo ba éducateur ya masse faut bozo na ba exemple moko ya bien po batu ba suivre bino na ba exemple na bino. Ebele a bande ko ba na Afrique ba na passe tant ba pe sur confiance zala sérieuse peut-être lobi na ngo e ko ko bote la le sous double bino bande ko botikali ete ya bino na nzela monde ya ba théâtre bino ba comédien po congolais on a le baka motema ma benemia congolais ala ka congolais ye moko eza ngo étranger te ka yo yo moko ya ndeko na yo olango Osepe na pasa bandeko na yo, siko bolo balange nemi ya kongola za kanani, bupi sa repose. Na mukeka na okota, na lubata mwa muke li solo ya Peniel. Peniel aza mama ba vitesi, eh. Mwano ya mwasi, aza mama ba vitesi. Antuka mu Peniel, na opeso konsey mo kwa tenke biso ba panzi sango, oza prese makasi. Na landi be emission na omwa mingi o tsaki o sal Instagram ozo presente mbali na jour a Saint Valentin. Vraiment e salinga bien te. Nende komo ka poza ki o question o so silisi université o no j'ai la ba projet na za kota université na o silisa il faut na somba voiture na somba soki ndaku na sala soki boye na tangisa bana oza ba projet beleme. Tangu deja o associé na mobali, il faut zala eva esprit dire poko ka ko sil sa betite, o ko ka ko reprendre encore vie moko vraiment la formation et meilleur vraiment po kende vraiment li boso po na culture na biso ba africain. Moi si so iso bali o boti o komi na mobali na katandako ekuta ka veme bele bazamu kie o ba reprendre le sous betite o ba sala sous ba formation moko ya bien ya kitoko la plupart so isa boto comme na charge ya bana mwana moko mi balé ata ana poto ata na Afrique akoma beaucoup plus on dirait mère de foyer et pour continuer même sous ba niveau ya betite moko boye e koma ko empêcher pour na di ya bana ba activité ba nini échanger bele. Cette action aussi na mona ngai senonga ka ya Peniel. Peniel est au komi tro na bolingo, oza mingi na bolingo ke mingi na vie na yo. Olozwa vie na yo obomba yango, oza na na bana bana bazami kie, ozoya ka ko exposer vie na yo. Donde na lobaka mingi ne ba emission na ngai fifi la douceur Bundesliga. Peniel aza fi mo kwa za teti. Ayo ke la ba parents na ete aza fi moko deja on dirait oza esprit ya mame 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 e ke bo simba touche po batsala ka tembe na mola mobalite oza mola mwasi mwasi ya mayele akanga ka munoko mwasa mayele aza ka mutuli kolo azo sala makamba zo lakisa ke nazali mwasi ya efa munene. Peniel oza na 26 ans, soki 28 ans, mère de deux enfants deja, divorcé, ozwi sikoyo. Nano kokisi 30 ate, 35 ate. Tango koya ko beta ba 35 ans, ozo kena ba 50 ans, oyebi avenir teni nezo memela yo. Si te fe, olingi na makamba minene minene, alors ke epe sameli yote. So lingi succès à youtubeuse sala no ka na YouTube parce que li ko mona na ko apparaître trop na mama rambetali media
osali mo eloko na okoyi ko mema vi na yo privé te okoyi ko bomba yango te na azo tinda yo ya ko expose yango komi ko kota kotama makambo ya bato alors ezo lakisa koza na niveau moko onzi oza nga limbisa nga na mwa onzi oza na na mwa maturité te hein na no kolite oza vema na makanisi ya kiboma mate pe ya kibomwa site parce que une maman nazo tala ba fille ya age na yo so na comparer baza ba mère aussi de fille mère na quand même bazo ko assumer ba responsabilité moko otali po lobi oui wow aza vema na mature aza sage mais ya peniel na ebite et donc lokola na ye moko ndeko na biso yango maike kalambai na yebite nde bini bozalaki kovivre quel genre de couple chrétienne o bozalaki bozalaki vraiment vraiment ba couple chrétienne moyembi na nzambe na mwana pasteur na kotya yango doute mais conseil toupe soka mpona biso bapandisango peniel mopenya doze hein obeta mabe makasi donc komi kolakisa lakisa biso bon tokoswete kotango ba bonne chance lokwa na kalambai Isimba kite na oyo zwi soki Didier ivoirienne il faut le cas Isimba ça l'effort Isimba po soki simbite obandi ko konté bango na misapi et soko so le kisi misapi misato et koma kilo hein quel que soit beauté à moi si quel que soit taille na yo moi si so komo le xami bal misato na misapi en tout cas et koma kokoma kilo Alors, linga o bongisa en plus koto kei ivoirienne pour ngota la kitchen na bango ba caractère na bango ba makam na bango. Tu passes par où? Est-ce que ko ka ko zala na ye? Vraiment? Ah bon? Pour outi na mike kalamba e congolais moto ayebana est-ce que na ivoirien Didier o koka? En tout cas, il faut réfléchir encore mille fois pour nanga peniel ko ozwane peut-être au réfléchir bien. Ponangai, on se réfléchit bien en gros, au binissi, moutango dans les médias. Ozaki n'a pas pressé, t'es battu, bazaïki au sein, auto kofi kobomba. Alors, tant au monde à Mike à kobinissa yaye, et que soit yo, jusqu'à là, Mike a réagi sans nanote, à l'obata le kambute, à binissa, peu moutna médiate, que toyo kaka, moi, bama bomba, mesa nango, mais tant à officialiser en gros, et déranger, t'es un peigne. Ok. D'accord, on est avec la 17 de Bundesponde au Lobela. Peniel. Tozongina on a le bac qui pona au soukisa. N'engessa la kaka, merci ba lobina. Grand prêtre mère Nuela Magela. Après, Tolekin de Pessimbote na Ni Gomez, maman la prince Menga. Topessimbote panayo. Topessimbote na. Paula de Colmar, Bambote Pe Fainayo, Topesi Susu Bambote Nabiso Balobi, Julas Nakata Zirik. Et ça, Bango Passe, tu es visé qui Bango Baleki Bisoka na Kindumba, Baodoka, Toke na Bango Bongo, Bao Samba Nanani. Merci na Baeban Sobolinga Bisoto, continue ka émission, Nenga na Loba Bandeko. Biso linga te ba simba kultura pays. Emission mon atala ke le kake pa ya ndeko na biso Marie Laure Mwaka na media en ligne, media en ligne. Na ndeko mo bwaza na mboka ka kuna ya Marie Laure na bosani kombo na ye. Vous avez parlé na ndeko na biso po na sije ba lobaki ya mokwa bongo monsieur Google. Nanga natali sakaka Marie Laure des fois ba titre ya ba émission na yo et ça la triste mingi et za bi pai mususu oza journaliste soki pe chroniqueuse yeba ba émission mususu bokoyi ko sala bo luka te bo ya ko sale ba réputation ya bato nyonso to eza ba musicien oyo ba réputation e beba eza ba musicien oyo ba kenda kanango bongo ba sepela na bango ko zalela bongo mais za ba musicien mususu par rapport ya par rapport Esenga tebo me baba kombo na bango na buzoba. Lokola Félix Wazekwa. Wana za monsieur Google, aza dictionnaire ya Congo. Eza lokola ke son âme repose a pe ba papa na biso Lutumba. Ba tikela biso sikoyo, ba wana, ba tuana ba tikela biso dans to monde ka ba papa Lutumba travers ya ba Félix Wazekwa. Mokwa bongo. Dictionnaire
ya Congo to mona ngo epana ye mutama ye lebele aleboya ko pakula kae na babuzoba na bino ya ba titre ya internet kwa nini Congo to zakana mayele te kwa ni ba Congolais to nga ko respecter ba to mayele te ba to basala fierté ya mboka to repaka ko respecter ba to ba yakana babuzoba bato balingi ben sanité yango bopesa kabango ba flair muto azana ye na musique ya propre muto azana musique ya bien muto azote ya biso boyoka ata kombo ya orchestre te qu'il tira pays vie donc qu'il tire na vie à pays boudou kukane bo comprendre pe kombo ya orchestre kombo ya orchestre oyo elobaka vraiment nini inspiraka nini na ba congolais qu'il tira pays vie. Mais c'est Google qui a été fait. Si vous avez vu que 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 ça Félix vu que vous avez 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 vu que Aza mutu ase respecta kaza na mwasi na ye avandi kimia na ndaku na ye. Bolingi bomo na mwasi na ye. Boluke laka mwasi na ye nini na tuna na internet. Kreske mwasi na ye muta beta la miziki. Mwasi na ye abeta la miziki te. Mwasi na ye aza mama ya ndaku. Aza na makamu na ndaku kuna ya vifa ye. Asala kana media te. Tengbu ya kakaka tomoni mwasi na ye. Mwasi na ye boye. Mwasi na ye boye. Bolinka kusalik batu na bamakambu za ngatina. Yango biso to aba lobeli, to lobi ke bo kota ka vi privé ya batu, te bo tika vi privé ya batu. Bo tika mwasi ya batu ya Félix Wazekwa, avanda na kimia, azana bezon ko memena bino mwasi na ye na media te. Bino te bozo ko jije bo lula ye bo sepila, alula mwasi na ye, linga mwasi na ye, azana couple na ye, bo tika, to bo iba titre na bino wana ya pambala pambala wana ya mabe pour la première fois. Aza une belle femme, aza posée, aza la sagesse, aza l'intelligence, aza calme. N'aie pas de l'eau quand on dérange Abino Poane. Et soit Rabino. Et soit Rabino. Bolinga komaka lokwa basi ya ba musicien msuso ba leka na television bazanga likamba koloba pe ba ekoloba ba n'importe quoi na television lobia kokoma sije ya mafinga ka bino batubo finga eti. Kabino batu boko lobela ye. Soka bandi ko leka na televizyon. Boko tena ba vya ki songi songi. Boko banda ko kompare ye. Ako kanina oyo. Asala boy. Azaya boy. Soko azamu toa media te. Bo tika mwana mwasi ya ba. Mwasi ya batu. Pardon. Avanda. Nanda kuna mobali na ye. Mobali mutaza na media. Biso to lingite bo yaka na ba faux titre na bino. Marie-Laure, côté wano exagéra pe des fois un peu exagéra mingi. Oza ba titre msusu tsa na ba émission na yo. En tout cas, et ça la bien teza des fois choka. Ba invité msusu po yamba na ba émission na ye, a na yo pardon, a ya lobeli buzoba ya ba musicien msusu o kutu boko ki ko lobela te. Eza ba musicien obino bo mesana ko finga, bo finga ra fingara bango. Eza ba musicien msusu bo libo lobela, bo lobela bango. Mutuno yamba kine emisyon lekani ya bandiko loba pona Félix te. Tolinga abu zoba te. Wana za mutu wa mayele, mutu wa mutu. Boke ndo kufinga ba mizisyen na binu wana. Bobeta babu zoba ya basalite ya ba mizisyen na binu bomesana na bango wana. Ndeye pesa kabino bongo. Ba vie tu. Boya kufinga kate bato bazo sala fierte ya mboka. Lulendo ya mboka na propriété ya maramunyo sotu ya soin ya miziki. Ao yembe la binu na angle. Ba yembe bino na français ba sale le bino ba livre au beau respecté bolingo kota ka ba tuna ba buzoba et la douceur de Bundese ezay mo muketo lobela vraiment na souki sana o ya Félix Wazé quoi to bona biso boya ko beta masolo ya mwasi na ebotika mama ba tuna kimia première fois to mona mwasi na ebozinga ka mwasi na le kana media so ya ka le kana media pe futi bino ni ti Amuta mediate. Voilà. Da wa muketo ngai to pesela na bino ka bolanda biso na Free TV Caprice.
moi banaliste aux alain d'angoya kosala et moi na kata Free TV Caprice. Sans plus tarder, toujours singa sous merci tout le qui na lombango tout le bien à boss gérissant photo Caprice. Mon boss bambere pa merci belé pa inayo et tout le bien merci na ba maman nyo so bolanda rabiso depuis partout dans le monde ba le bien à États-Unis et ba le bien maman Bertha na kata Philadelphie et ayo ba mbote yangwana Jokaumba na peso ba mbote depuis Paris. Mbote na geti kabumba skin, ba mbote na yo ba groku ku, ba lobi mbote na ba onyus ba benga la douceur, Bundesliga, ezalaka bongo, toza na bino ensemble. To koutani mbalasima, na ba analizi mususu, je vous aime beaucoup, bye bye.